Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu. Nakundamaki na poto nabikamiye na mwinda ya Yesu nanga mwinda nayo ewuti na likolo ekitaki na mokili oyo nakomi moto mosali ya Yesu nanga nakomona yo esika nini mwinda na yo ekomelinga namona yo ata nalola Yesu nanga Yesu nanga yo ozalie Yesu Yesu nanga nalingi yo mingi motema nange tondi kombo na yo nakozanga yo te nakoka te Yesu nanga espace ezali te na motema nanga yo bolingo na yo ekomelinga na mokili eleki ezali monene na la vie nanga Yesu nanga na yambi liloba oyo ekomelinga na mokili oyo Yesu na yambi yo Yesu nanga mwindo yo euti na likolo epa ya papa ye majesté ya mokili ekiti na se ezali mwinda ya la vie nanga yawe nanga yo mokonzi monene na bolingo etondi na Yesu bolingo abikisinga abikisi mokili oyo Yesu nanga nalandi verite nalandi yo Yesu nanga yoyo esika nyonso ozali nazali wa yo simba na loboko na yo tombolanga nazala na yo esika nyonso Yesu bolingo mwinda ya mokili na biki na ngai na lelio nanga Yesu Amen. Merci, maman. Comme vous l'avez déjà, de recevoir Papa Nabiso, na Esengo surtout. Papa Nabiso, Papa ya Esengo, Yambi Papa, na pesio liloba, na kombo ya Yesu Kristo Masia. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Kembo na Yesu, Kembo na Esengo, Kembo na Bolingo, Kembo na Oyaza, le champion de tout le monde, les champions élevés, les champions qui se voient aujourd'hui. Alléluia, Kembo na Yesu. Merci, nous, Pasteur Bakana, pour nous faire ce liloba. Tozala toujours na bosembo na bolingo na Yahweh. Kembo na Yesu. Kembo na Ozana. Ozali zaki. Oya kokani na yo azali te. Ozali seko
bandakala, seko, seko, éternel juré, perpétuité, Kembo, azali vivant. Osana, Osana. Merci mingi. Tukomboliyo, Nzambe na biso. Nzambe oyo bolingo. Nzambe oyo moni same ozali puissant. Ésaïe 45, avec force, puissance. Moni same Ésaïe 45. Loi et royaume, Ésaïe 45. Monene na yo monenina 45. Kembo na Yesu. Et monenina Ésaïe 11. Réponse na mokili. Ésaïe 11. Et monani na Jean 15. Alléluia. Et monani na liloba nyoso. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole de Dieu qui se fait chair, Emmanuel, Dieu vivant en nous. Alléluia. Que beau. Seigneur, nous t'implorons. Tu nous as donné un grand temps, un beau temps, comme tu as donné à l'épouse de Jacob, qu'il a donné ses enfants, comme il y a de l'eau qui venait en elle, ces enfants qui ont été prescrits dans la destination de l'Israël. Hosanna, Hosanna, et Joseph était venu à corps. Joseph était venu avec d'autres enfants qui ont accompli la mission de Dieu des 12. Et Joseph a porté encore 2 pour accomplir les 12. Joseph a eu la bénédiction. Une personne a accompli 2 personnes. Ces 2 personnes n'étaient pas venues de Jacob, sont venues de Jacob par la descendance. Mais ces 2 enfants sont devenus parmi les 12. Quelle grâce Jacob avait eue, quelle bénédiction Jacob avait eue dans le royaume de la vérité. C'est pour cela, mon Père juré, je te dis, nul n'est comme toi. Nul n'est comme toi. Je t'invoque avec ton assemblée. Nous t'invoquons que tu demeures en nous. Ne nous laissez pas seuls. Le diable est méchant. Ne nous laissez pas seuls. Tu es mon témoin. Tu es le témoin du monde. Parce que tu es, je suis. Nul ne nous retirera de ton œil grand. L'œil, la face de Dieu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kembo na Yesu. Hosanna, Hosanna. Merci, Papa. Que ta miséricorde soit glorifiée. Que tes bontés exceptionnelles, spirituelles, éternelles, matérielles aujourd'hui sur la terre des vivants soient glorifiées dans la face des hommes, car tu es celui qui est Emmanuel avec nous, le même Jésus-Christ de Nazareth. Par l'autorité puissante de la croix, par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix, l'autorité suprême au-dessus de tous dans le ciel et sur la croix, et par la sanctification de son Fils, que tu apportes le sang de Dieu à nous, afin que nous soyons purifiés, pardonnés, et que nous ayons ta face. Nous ayons ta main. Nous soyons un avec toi, car cette promesse est accomplie, est exécutée par la parole de Dieu. Dans ta bienveillance et de sa majesté, Jésus-Christ, ozali, ozali, ozali. Na kombo na Yesu,
Tolobi amen. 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 Kebona Yesu. Yesu. Amen. Amen. Alléluia. Esengo na mitema. Esengo na mitema. Esengo na mitema. Kembo na Yesu. Azali vivant. Azali nyonso na mokili oyo. Naza na esengo. On a eu plein temps. Elingo loba. Makambo na nga nyonso. Ezwi na plein temps na ngai. Oaza Yesu Masiya. Naza na esengo. Naza na bangagement mosusu te. Kaka na royaume. Naza na esengo. Bana na nga papa na nga tindeli nga. Tofandi na bango na ndako moko na royaume. Oyo bazo reconnaître papa na bango. Esengo etondi ngai. Naza pe na bana ebele oyo baza na nzela. Nanu babotami te. Tozomona ndenge lelo bafoto ba image ezoya. Na plan ya Nzambe ye moko asali yango asepelisa bana oyo mike na Congo. Bana basepela te kosepela. Namoni na kati ya bafoto ene esalinga mawa. Moko aza na chaise roulante. Tango tokosilisa prière. Tokosilisa prière te. Tango tokozwa libération moke ya kopema. Tokosambela mpona bana nyonso wana. Tokosambela pe mpona mwana oyo na bendi zoom na nga na moni mwana aza na. Nateni nano makolo na ye ndenge ezali. Ozo sentir aza na pasi. Ata mutu aza handicapé aza na vélo me makolo fa mona ata mwa propre pe bien. Metala makolo ya mwana wana ndenge ezali. Bandeko na nga est-ce que bozomona? Est-ce que vous comprenez que ba image bazo tindela pino? Est-ce que totali esengo oyo eza na kati ya bana wana na loba eloko moko très longtemps bambula eleki. Eza joie moko éternel ezobebisa bango te. Eza lokola ba joie oyo eza na bamboko oyo te ezobebisa biso bana. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Bana bazo sepela, mais pas bazo sepela eza malamu. Est-ce que eza malamu? Bano bako yokela ba parents te. Mais na Congo, so ben ouais, mwana ye. Obeti mwana leli, mwana koli na discipline wana. Malgré banzala na biso, na ebisa bino to mona ke bamboko eza bien te. Dazo ebisa bino. Nazo ebisa bino bamboko eza malamu te. Est-ce que les États-Unis batu bakufaka te? Batu bazaka maladi te? Hein? Papa bakana wana zo bima bien na présence na ye. Aza wapi? Aya bamboko te? Na poto babelaka te? C'est quoi? Nzamba limisanga mpona terme wana. Bana na biso wana. Yango na photo zonga na source. Epai miel na miliki ezali. L'apparence trompe. Parce que nzala wana ezo tromper biso mingi. Parce que nous aimons trop les yeux, c'est que les yeux voient. Nous n'aimons pas l'esprit, c'est que l'esprit voit. Maman Chantal Bega a fait ce témoignage. Nani Susu, ceux qui papa Koko Zali Lelo, il fait ce témoignage na biso Lelo. Mais nangina kota na no momu ke na prophétie. To yeba epa tozo wuta epa tozo koma lelo. Makamne nzamba zo sala. Mais ce qui vraiment ont changé, l'air yangoyo, faut changer. Parce que Jésus-Christ est le même. Azan juste était, azan juste. Christ est le même. Tant que plus simple que le gayo. Mais yenda salio, avivana yo, mozo mona été. Ce que mona ye, eza de grâce. Ya wana yebisa kibino lobi. Ce que yebi ke nzamba zana yo l'air nyonso.
Mais parce que nous oublions par l'ignorance que tous nous oublions ça. Combien de fois tu vas méditer, concentrer, vous sachez bien que Jésus-Christ est avec toi là, avec vous, avec nous. Ce que tu y es, tant on a zolo babo, nzamba zo kanga, nzamba zananga, azomo nanga zo sekanga, na yebisabino, nde mabe goza na mokilité. Parce que oyebi ke nzamba zanani. Mais nous ignorons. Ignorance. Et ça, défaut mental. Ignorance. Un grand défaut mental. Défaut mental, je vous dis la vérité, rien que la vérité. Face au yozanango, nzoto yozanango, eza nzoto ya nani? Eza nzoto ya yenzambete. J'ai créé l'homme, pas à ma volonté, à ma forme. Volonté, ça la guise. Pour volonté, nzambe salaka calcul. Lelo na opesa ye oyo. Lelo kozwa oyo. Na kotigele mo mukebo. Lobi akozwa oyo. Lelo na pesi ye mbongo. Me na botoli ye santé. Na pesi ye liloba. Na botoli ye. Ozomona. Donc, volonté, ezo sala calcul ya nzambe. Mais pas la forme. Pas to yebake. Forme otozana ya nzambe. Nous sommes de Dieu en miniature depuis notre commencement. Faut te yebango. Pas la création. Par la création. Bomi mona besoin tina ya batute. Ezala mindele, ezala banani. O nzamba sali na image na ye. Azali forme ya nzambe. Mena kati na biso nde ezo pesa impact ya moko na moko selon le plan de la vérité. Bon, wana tonga to solo nano. Makambo na yebisa bino makambo misato eza moko o tozo benga la fidélité. Nous comme révision. Quels sont les principes de l'amour? Égale le fruit de l'amour. Tant que principe ezolobanini. Principe ezali loi. Principe ezali ordre mibeko. Principe eza mentalité ya vivre. Principe ezali bonzambe na biso. Bonzambe na biso. Bana na biso tango bakoya na sima. Batikali na principe wana. Na bonzambe na biso. Na bi bokoko te. Po bokoko. Soki balandaki bonzambe. Eza bien lokola. Israël, Abraham, Jacob, na bana nyoto. Ezali bokoko na biso. Eza ewuti na nzambe. Principe ezali makambo na biso. Principe ezali susu nini? Ezali royaume na biso. Après le fruit d'amour. Le principe d'amour et le fruit d'amour. Fruit eza récolte. Fruit ezali oyo tokozwa. Après avoir élaboré, après avoir cultivé na nini na le principe de l'amour. Et comme le fruit de l'amour. Est-ce que tozolanda malamu? Nde yona na yebisaki bino na kende kote ya l'église mo na Caroline du Nord. Ba américain ba bimi po ba koloba na ngai. Est-ce que vous avez un livre? Totanga po makambo lobi to yoka ona note. Passer wana o église wana lukaka iti lelo na perda ba contact na ye. Pa supporter royaume mingi. Le fruit d'amour. Ce qui fruit d'amour et où tu as principe d'amour exacté, tu n'es rien devant Dieu. Tu n'es rien même devant le monde. Ozano kaka lokola koyenga yenga. Lokola Satan aza koyenga yenga. Qui commence par la discipline. Discipline, n'a que moi rapide pour par exemple. Discipline ezali ordre. Ezali instruction.
Discipline égale quoi encore? Respect. Mentalité na yo, eza discipline na yo. Nini sustokolo ba discipline eza nini? Qui peut me donner une réponse très belle là? Discipline eza nini avant na kende na nan. Tikanga na kende poto ozo sota. Discipline ezali justice. Qu'est-ce que la justice? La justice c'est quelque chose qui est bon. C'est quelque chose qui est droit. Et ça gauche droite et ça toujours naître. C'est ça la justice. Tu as haï l'iniquité, aimer la justice. Na Emmanuel aussi ça a été comme ça. La femme vierge a enfanté un fils, son nom Emmanuel. Na 15 zoloba, il va vivre avec du miel, du crème. Miel na crème ngoloba, expérience vie na ye. Miel na crème. Après elobi, jusqu'à ce qu'il va voir, ça c'est le mal, rejeter le mal et accepter le bien. Yamona na meka ko yebisa ndende ko moko boye bino bozo mona Emmanuel azanzambe mais nzambe na ye po lokola mutu nyonso oyo baboti ye akomela miliki akovivre akosala pe mabe akosala pe masumo. Dieu a accepté qu'il vienne de cette façon. Dieu a accepté ça. Après le jusqu'à ce qu'il va reconnaître et rejeter. Jusqu'à ce qu'il va rejeter le mal, à reconnaître que Oezama B, à rejeter à Boaki Yango, à punir les bons, les biens. Là, il devient Emmanuel. Wana papa na ye aye kokota na kati na ye afandi na malamu sikoyo. Alléluia, kembo na Yesu. Emmanuel, mais Emmanuel c'est un homme rempli de l'Esprit Saint qui est le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Emmanuel, c'est que Jésus le vient. Moi, Jésus, je suis juste et je suis le même Emmanuel. Ça c'est la sagesse, le langage de Dieu. Osomona. Biso moko tolingi to tsanzambe musika na biso tolingi to tsanzamba zala na pembele na sote tozo benga na nzambe na Congo tolingi nzambe te elobi apôtre Job bato bazala ko sambela nzambe na esprit mais tolingi pe to mona yo présence na yo. Mais la Bible a parlé, la parole qui se fait chair. Dieu se verra à l'homme. Wana na prophétie, il y a royaume Congo. Dieu se verra à l'homme parce que Jésus-Christ se verra à l'homme. Oyo nzamba sali, Yesu pa kosala yango. Toke wana poto yeba eloko ne to bengi discipline. Discipline ezali loi. Ndeko to otolo bezali justice. Discipline ezali loi. Le loto tozomona président américain. Le coup les États-Unis ont un pays où ils vivre la justice. Mais le président Salim Abe, mais justice, il y a condamné. Balongoli va pouvoir nyonso. Parce que y a beaucoup à même justiceité. À même justiceité. Y a mon peuple périt par manque de connaissances. Tout le bagage likambango mingi. Mais est-ce que tu ignoras que tu as la connaissance? Il faut chercher la connaissance. La connaissance est le royaume. Moutou a un royaume, a la connaissance. Pour le royaume, les Nzambe. Na ke mwa mouke, na solana maman Chantal, mettons on a zoye bisaye. Le serpent a conduit l'église. Directement, Seigneur a projeté la vérité de la parole. En deuxième position,
Et ça, quand même, première position, Nzamba lobi, le serpent a conduit l'homme. Le serpent a conduit l'homme. To seki. Tant on a lobi, on te seki, to seki, to seki. Le serpent a conduit l'homme. Mais Nzamba lobi, on a prophétie, le serpent a conduit l'église. Pose-toi la question, qui est l'église maintenant? L'église est ça, bandako ya babikeko wana, bandako ya banzambi nzambi wana. Hein? L'église est ça, yo moto. C'est toi l'église. Lelo Yesu na biso zolo banana. Jésus parle à l'église. Parle à l'homme. Parce que nzamba akoki komi loba ye mokote, amiteya. Non. Mais nzamba pas méditera, pour nzamba c'est pas émotionnel. Nzamba kanisa rapé. Mais nzamba koki komite ya ye mokote. Mais nzamba zolo bana. Non mutu. Oya za église. Et on a dit le serpent a conduit l'église. Aujourd'hui, nous devrons savoir que le monde a été dirigé par les serpents. Tant que l'église, bisoto kansaga na banda kwa nzambe, na l'église va passer. Non, c'est tous les quatre coins du monde. C'est tous les quatre coins du monde qui a été conduit par les serpents. Serpent dans la qui règne à ma belle. Lelo, dans ce secret. Nous sommes le serpent a conduit l'église. Le serpent a conduit le monde. C'est pour cela Jésus est venu être la vie et la lumière du monde pour frapper ce serpent-là. La parole, oh Yesu, a l'obelinga na litoi na ngai. Na jeune na salaki à 3 jours. Na zola na chambre à mona. Yesu l'obinanga. Na litoi na ngai. Ya droite. Na yoki azoloba, au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Cette parole qui se fait chair. C'est toi, Élie. C'est toi, Élie. Yamona bi muto ako yamba oyo nga na poni na souveraineté na ngaité, na souveraineté na ngaité. Je vais le frapper comme je frappé à l'époque de Moïse. Il y a un Moïse à l'obi. Oya Zambe a retinde la bino parce que Moïse a dit qu'à kokende. A retinde la bino un prophète parmi vous les frères. Mais muto a yoke la prophète wanate a kozala lisusu na mabelete. Yo quand si prophète n'est pas zakoloba. Azako parler de Jésus-Christ. Mais à l'obi pour Moïse a yaki avant Jésus. Na ndenge esprit na musuni quoi mais na ndenge esprit te alors bien entendre la bino un prophète mais Moïse solo ba oya zu révélation na nzambe asolo ba oya azo kanisa na makanisi na yete asolo ba oya wiki na nzambe mais bango ba kanisa ka osala prophète ce que to kena la définition ya prophète de l'éternité nani na mukilo yo oyo ba benga prophète de l'éternité ata Moïse ba benga ka prophète de l'éternité te. Prophète de l'éternité, tout ce que prophète a envoyé de Dieu, mon éternité, éternel. Éternel, qui existe. Donc, prophète, on a zali, oh, il qui existe. Prophète, on a prophète éternel. Est-ce que tu es solo rango? Est-ce que tu es solo rango? Tant que tu es papa, Eli, prophète de l'éternité. Est-ce que tu es prophète éternel? Muto azali prophète éternel azana. Iye kaka nzambe. Est-ce que ngana lobi na nzambe? Mais nazo définir mo o nzamba pesingai. Titre o nzamba pesingai. Nazo définir ango. Nazo définir koko définir parce que nzambe pas atuningai. Qu'est-ce que l'éternel? Qu'est-ce que l'éternel? Natuna kibino, torbi l'éternel les années. C'est lui qui existe. Mais tant que prophète de l'éternité, mais c'est lui qui existe. Donc Jésus a été comme un prophète. Nzambe a été comme un prophète. Là, il s'agit de Nzambe. Ce qu'on comprend le premier cristal théologien, c'est trop clair. Ce qu'on a zongi la discipline. Discipline égale amour. Amour égale Jésus-Christ.
mutu oyo azana discipline te akomonaka nzambe te nazoyebisa bino ata soko lalaka na église na yo ata na royaume olali na royaume ti lobo continuer mais si tu n'as pas la discipline okomonaka Yesu te parce que Yesu ye moko aza discipline nzambe ye moko aza discipline bandeko na nga biloko tozomona eza nango rien mais mike mike na nzambe eza munene ça va nous juger faut tozala na discipline na ngai napesa exemple ya discipline nano discipline na vie sociale oza na bana ndenge so nyonso toza presque toza na bana babota mpe biso oyebi mwana fakende classe fotika ye na classe mwana fo mama lamba bana balia papa mpe awuti mosala papa fo akuta biloko eza pre lelo bato bakomi bachômeur américain bachômeur européen lokola baafricain corona efandisi bato nyonso na ndako bolamuki botalisana kaka boye mama ayebi discipline na ye papa mpe ayebi discipline na ye bana mpe fo bayeba discipline na bango mon peuple périsse par manque de connaissance donc biso fo tosangana oyo aza numéro 1 ya ndako soki aza na discipline te il faut ayekola fo akota na connaissance ya kozwa discipline fo papa na to mama wana abanda koteya abanda kolakisa ndenge bana bakozala ndako mwana fo outi classe devoir nayebisa bino ngata mosu mpe namitungisamaka mpona bana olobi mwana ta mwana mutu pasi azoyoka te osala nini nakoti discipline nanga eza na prière discipline nanga eza na méditation mutu mosusu soki azoyoka te mpona nga namonaka nzambe nde akoki kochange forme ya mutu okoloba ti mongongo ekauki okomi zoba eza kaka nzambe mais eza mpe na discipline mosusu baforcaka yango oyo tobengaka en d'autres termes la correction ndenge l'état azalaka l'état apesaka bato conseil te est ce que bomonaka l'état apesaka conseil bato bapesaka conseil baeglise bube bokonzi ye boka azopesa mais l'état mpenza non l'état asalaka loi kaka constitution mateya nyonso makambo nyonso eza na kati ya constitution basikoyo bagouvernementale bagouverneur banani sikoyo fo balakisaka mboka na biso ndenge nini ezali sikoyo bato bakokende hors loi ya mboka wana correction ezalaka tozobenga justice discipline ezalaka na l'état mpona acorrige balobi yo koyiba te lokola na Arabie Saoudite soko yibi bakati yo loboko osali ekobo babomi yo eza discipline na bango mais na biso neti na Virginie na état ya Virginie soko bomi mutu yo pe bakoboma yo mais na ba état mosusu oke condamné à mort osomona donc ezali qualité ya correction discipline justice oyo batie na kati ya mboka na bango c'est la même chose na ba famille discipline ya liboso eza bolingo parce que si tu as l'amour okoko ayiri muninga na yo te yango na biloko esengeli tolobaka na ba famille l'amour mwana faye ba amour tanga azokola soki bana bayebi biloko wana te bakozala séparé ta mosusu biso baparent toyo koyeba biloko wana retard neti nga nazaki na musulman biloko wana ne tozoloba lelo na bachrétien na bamusulman vraiment eza te kuna bazoteya amour na ndenge na bango na discipline na bango mais oyo biso tozala nango na Yesu te eza blaki te eza ya koleka eleki ya nyonso mpo biso te tozoloba yango ye nde moto azoloba yango nzambe moto azoloba yango a son église ozomona sikoyo okomona ntango ose positionne nde okofanda na famille na yo bokozala bien discipline tolobi vient en soi-même avant yo oteya bato ata na église na famille na yo yo moko fo ozala na respect ya discipline na yo ndenge na répondaki pa ya papa bobo soki yo ozoloba biso toza boye mais liloba oyo biso tomemaka nzambe soki biso tolakisi monene ya nzambe na biso moko te tozokosa nzambe
alors ekozongela biso ekofrape biso yango na ntango tozoloba liloba nzambe fo biso moko tozala ba exemplaire ya liloba tozala ba exemplaire ya liloba oyo nzambe azoloba na biso. C'est ça la discipline. Nayebisa bino discipline na forme mosusu yo okoloba kutu te me nguya oyo eza na yo mwinda oyo eza na yo bana na yo bazotala yo bana na yo mpe bazochange royaume na yo ezotala yo royaume na yo mpe ezochange kaka na position na yo oza modele na bango yango na Jésus ayo oloba nga na ye kozala modele ya mokili. Ça dit beaucoup hein. Tu ko biso bato bakomona kaido Yesu boete bakomona Yesu à travers mosali na ye o ye afandeli nde Yesu akolakisa discipline na ye à travers son corps bato bakotala kaye bakoloba non biso photo la atei bango kutu te mais présence kaka échanger bato. Et puis il y a la lumière de divinité, la puissance de la divinité oyo ezotambola na kati na biso nde ekokomisa biso na destiné ekotia bana na biso pe ba vivre à destiné parce que la puissance de divinité est variable na rotation na ye ndenge nzambe asala au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mais eza na ba puissance na kati oyo biso tozoyeba te ndenge ba puissance wana eza ko manifester. Ozomona nzambe ye moko asala bango na ba angelo na ye ndenge akokisaka yango yo ozomona yo ozoloba me makambo yo ozoloba oyebi impact na ngote na longo na discipline na kesi ko na fidélité yango na ndena na sola na bino. Après fidélité eza misato discipline fidélité na transparence na kesi ko na fidélité na pesi exemple pour te comprendre et loko ba bengi fidélité et lingi trahison atamu kete. Muto azana fidélité te faza muto azana fidélité alingi fo azana discipline o lingo linga te discipline faza na kati na yo discipline pèse amour fidélité est amour transparence pèse amour fidélité azana kola centrale discipline donc azala kola porteur transparence azala kola balayeur azala kola garde corps pona ko bebisa fidélité ya mutute yango na batie discipline na transparence ezami baleza na pembeni fidélité za na kati pona fidélité akoya te donc discipline il faut azala piquer na liloba pour fidélité beba te pour ceux qui discipline asa piquer te et que bano ya ko beta fidélité akokoka ko résister te fo na ye ko beba bolingo na ye ko kima pour fidélité za attachement o tolobaka tango nzamba zoloba atuninga qu'est-ce que l'amour yemoko à répondre à lobby l'amour c'est donner toi tout entier en lui ou en elle et ayez pitié de lui. C'est ça l'amour. Donc bolingo ezalaka komi pesa mobimba na yo ndenge Christ alobaki aime ton Dieu de toute ta personnalité et aime ton autrui comme tu aimes toi-même. Osomona aime ton autrui comme tu t'aimes. C'est ça l'amour. Donc l'amour ezali kolinga mobimba ndambute na nzambe kolinga ye mobimba pe linga moninga na yo ndenge omi lingaka yo moko. D'abord linga nzambe na mobimba na yo. Donc linga nzambe plus que yo moko. Po nzambe nda sali yo, nzambe nda kulinga yo, nzambe nda komisa yo ya solo mutu. Donc faut banda na nzambe après omilingi moninga ndenge omilinga yo moko. Donc yo comme na troisième position, ce qui total en bien. Linga moninga na yo ndenge omilingaka yo moko. Parce que yo moko omilingaka. Pour za zomba te. Donc faut linga ndeko na yo. Mais après c'est moninga te azala étranger. Nani ennemi azaka moninga na yo. Ozomona sikoyo nde ya wana toke sikoyo na fidélité. Totuna nzambe na ndeko moko boye. Nzambe pesa biso symbole ya fidélité.
na image nzambe apesi nga symbole mwana botamaki mwana wana aza na tola mama na ye ndenge na simbi boye mutu ya mwana wana awa mama na pasi mutu na ye atie likolo ya mwana na ye tolo na ye ezwi mwana na ye mobimba bamama bayebi lenga nazoloba boye bamama bodo boyebi ozomona ntango mosuku to apesi papa mokongo po fidelité nyonso eke na mwana papa bana kotala bo mama asapesa mokongo okipa nga lisusu te depo botoyaka mwana oyo boye yala bime fo mona mwana oyo aye na nguya nzambe nyonso na ngai awa ye fo azala le premier na yo ya komi lokola mobali na ngai liboso yo oza après ozomona donc papa akosala mpe eloko te papa pa kosilika te po mwana wana aza kaka ye moko papa tu vois donc ozomona amour wana nayebi te soki toza kocomprendre eloko ngai nazoloba mwana jamais akotika mama na ye mama jamais akotika mwana na ye c'est ça la fidélité sikoyo toke na trahison ya fidélité oyo ezopesa nzambe kanda eza misato topesi oyo ya liboso exemple ya liboso ya famille ya Abraham ndenge deja nzambe amonaki ke nzambe amonaki ke Sodome na Gomorre fa bomango po abomination elekaki makasi mais Abraham abandaki deja kolela devant nzambe po ayebaki ke na mboka na Sodome neve na yaza kuna abota pe na mwasi na ye donc abandaki kolela pa ya nzambe deja mais basalaki discussion te mais basalaki débat ti ekomaki ke soko nombre ya 10 ezali soit nombre nini nzamba osala mais nzamba kipaki ata nombre ba 2 3 ba 4 5 te mais nzamba talaki bolingo na ye na Abraham ndenge Jésus atalaki bolingo na ye na Marie Magdala pona na ndeko ya Marie Magdala nga sobaki siko bolo na nga bien nzamba pese ba instruction malgré nzamba atali bolingo ya Abraham mais nzamba pe accueilli na discipline na ye nzamba ke na justice akena justice malgré sa famille nanga mais papa nanga kotala pe justice na ye pa lobi ngai nzambe na koki kozala injuste te na kozalaka toujours juste bola na bien nzamba tindi de ange na ye apesi bango condition fo babima na mboka oyo avant ere soki babimi te na tindi bino lokola batu bokomi batu me boza ba angelo na ngai ntango bozokende yango na nakomisi bino batu boyebaka ngo bien boza batu te boza ba angelo me ngai nakomisi bino batu napesi bino nzoto ya batu mpo bokende mpe kosauve batu boye mpo na ki angelo ntango soki bokoka kosauve bango te pour angelo baza na esprit na vivacité mususu batu mais faut bozala lokola bango yango na elinze zaye lokola bango au nom de Jésus-Christ faut ya lokola bango Amen. faut esimba penda bien c'est ça la justice na suki wana Amen. tiko nzamba azotala kaka justice na ye Amen, papa. angelo tango bakomi wana balogo batu kitoko po photo viole ba nanu to mona bata bote il photo viole bango babandi ko welela l'autre bimi l'autre ça comprendre que ba ko sauver na famille na ye l'autre ebisi bango tala bo violata bana nga baza ba vierge na pesi bino ta bana nga po l'autre ça comprendre que wana basa ya nzambe ba ye po bata nzambe ba ko traverser frontière wana ba ko matina niveau wana te bible comme makamno surtout te na zo bino mais Emmanuel aza témoin nzambe osomona siko esali nini balingi koyoka te po bato na basa komona na kitoko spécial na ndenge mususu bazolula ba foka to violent vrai musu na kitoko ye to ko tiko yo te mbala moko ba ange na bado basani foto boma ba misu to kota na kati ya ndako ya mawe
ba bomi bango misutu. Donc parce que mona société ale ba koti na kati ndako ba yebisi nowe tozo bima dans l'immédiat montre za awa to ko l'excité soki bo lekisi l'air soki bo lekisi l'air biso to awa e baby photo kende na mboko eza likolo kuna c'est bien calculé l'autre aso yoko la bango po yebi ke wana baza nzambe ala zui bana na basi mama ale condition avant ba kende boyoka bien condition a tozo kende boye moko te atala na sima mutu moko te atala na sima ata biso ba ange tokotala na sima te oyo kotala na sima etaliye. C'est l'ordre, c'est la loi de l'Éternel, c'est la loi au nom de Jésus-Christ. Babimi tango babimi bala moko nzambe ale akitisi moto tango kaka babimi kaka quelque part bour moto kiti ba yoki makelele déjà nenge bato bano ganga moi ça asalaki nini atali na sima atalaki pe na sima akomi nini akomi libanga. One is le premier exemple na pesa bino. Cette femme n'existait plus. Elle est devenue symbole du monde pour croire ceux qui boycottent la loi de l'Éternel, comme Ève a boycotté la loi avec son mari. Il faut que y ait discipline. La loi, ordre et nzambe. Bande konanga, tout ça la jeté. Tout le monde a dit que pour Moutazoloba, tout Batubazoloba, c'est l'Éternel qui parle. Bakendaki, conséquence, et ça la minini, Namboko bakomaki bien. Bana basi bakomi na posa. Il faut pas le réjouir. Maman azate. Maman azate. Tant nazo solo na ndeko moko ya royaume, nzamba enseigner biso makasi. Liboso na ngaki na loba, et sa conséquence moi sonande et ça qui bana ne basala mubulu na papa. Nzamba lobite asana ona ntina eza yango te. Mais moi si wana azaki na kati. Yango na nzamba lobi nazolobela mokili ya lelo. Mokili ya lelo pona ndenge asalaki na mwasi ya Lot. Mwasi ya Lot akufa kaka kokufa te yango te. Mais bana na ye ba eko bota na mubali na ye. Cela veut dire yo mwasi on manquait désordre au sali désordre. Mais on yebite que désordre o yo sali et que ça la impact ya mabe na famille na yo. Parce que yo soko yokate, soko yo yokaki makambo nyonso eninga ozala te. Lot asaki na problème te. Bana ya basi asaki na problème te. Mutasaki na problème mama. Ayokelaki nzambe te e causer lisumu ya génération. Eketi na bana na ya basi. Mais bana na ya basi te bato bakozaki yango. Ezalaki mama. Lokola mobala zali mama zate oya kontinu kobota na bana. Papa tikali moka komi na ngambo. Faut ba melise ba liqueur. Oya leki ya sali a merci papa langwe akei. Oya mibale papa langwa baboti bana. Conséquence euti wapi? Euti na mama. Yango nzamba lobi azolobela mokili ya lelo pona ba mama. Azolobela mokili ya lelo na tango ya Lot te eseleki. Yango no moni tozobenga fidélité. Bandeko na ngai fidélité ezaloza marié te ezaloza marié. Bandaka kolelaka na nzambe que je demeure ton fidèle ndenge Emmanuel ya molimo santo azali. Que je demeure ton fidèle pour du bon. Nazara fidèle na ndenge Emmanuel azali. Nzamba bi pona ni no lobi Emmanuel ya molimo santo. Loba kaka Emmanuel. Ozomona. Nzamba limbisanga. Donc photo landa Emmanuel pour Emmanuel ye wana Jésus na kati na ye. Ye wana le père na kati na ye. Ozomona pona ko
boya fidélité maman nazaki fidélité tu comprendre ngo wana fidélité ya liboso na kena fidélité ya mibale fidélité ya mibale to opesa exemple epa ya Job azaki fidèle ya Nzambe mwasi na yebaki azaki témoin batu bayebaki Job azalaki na mbongo azako yokela Nzambe mais siko Job Nzambe sololaki na Job po Nzambe asololaki na Satan mais Nzambe azolakisa Satan wana okokoka ete po aza fidèle na ngai mais Satan ikaka fa troubler Job mais Nzambe a permettre nani asalaki oyo apermetaki nde anyokolaki Job ezaki Nzambe asalaki yango pona kokolisa biso lelo pona kolakisa diable ata soki yo meki ye ndenge nini mais il est toujours mon fidèle ata soki faire souffrir ye ndenge nini il est toujours mon fidèle yanga nayebisaka bino malamu nakufa ke nabwaki mpe na ngai ça je vous dis la vérité nakokufa mpe nakozonga nalobaka ngo mpe nazongaka deja ozomona mais oboyi pona nzoto na yo otengami mais nzoto na kozwango sute mais moto oyo alingi akufa pona liloba akorekipere nzoto na ye mais ya solo Nzambe azotala donc motema na yo olingi okufa pona ngai Yesu ngai na koprotege yo basa ko persécuter bino pona komba Yesu ngai nakozala na bino te na suka mais oyo bazotala milimo na bango musuni bako perdre matériel wana bako perdre vanité wana yango no moni Job a souffrir na niveau moko ennemi liboso yaki mwasi wazaki témoin mwasi waza mobala lobi muto yo zalaki kolinga boye Nzambe oyo yo zoki kolinga ya sabote boye modiri ye aboma yo akei modiri ye aboma yo tango tozo solo likambo na mama wana tolobi est-ce que mwasi wana tango Job azongaki na bomoto na ye est-ce que mwasi wana zalaki Nzambe alobi te azongaki sote po azalaki traître la raison pour Job abotaki bana ya sika bana kitoko bana misato lisusu ya perdaki pe bazalaki trop belle koleka bana oya liboso na mama wana très belle encore kitoko makasi et puis Nzambe azongisaki bomengo na ye deux fois encore yango na lobi malamu olinga o perdre au nom de Jésus que olinga ko gagner po yo sepela Nzambe sepeli te aux raisons ndenge na yo. Je vous dis la vérité, c'est ça la fidélité. Donc moi si wana azaki fidèle na mobali na yete azalaki pe fidèle ya Nzambe te parce que il fallait soutenir mobali na ye jusqu'à la fin. Comment yo mobali comme ndenge wana yo oyo ko boma susu mobali na maloba na yo po maloba msusu ko boma mutu odo consoler mutu oloba boye yo oyo ko loba susu ya mabe pona akufa ki neme suka ki wana te ba camarade ne susu ba yaki wana ko yebise ke yo salaki mabe fo senga Nzambe o salaki mabe ngana seni mabe te na sana pardon nini asali mabe te osomona nde bango ezalaki na mokutu ki traître bango ndenge bamonaki na musuna ndenge na bango mais moi si nde abimaki infidèle na miso Nzambe mwasi ndenge wana kozala susu mwasi ya nani te na kesi koyo na oyo ya Noé fidélité ya Noé est trop simple. Noé azalaki ye moko bato baza ba incrédule azalaki koteya bazolinga koyokela ye te lokola papa elinzeza balingi kate Nzambe amoni message papa Nzambe alobi Job Noé tonga masuwa Noé na lero ba vivre ba mbule belé atongaki bateau wana pendant 125 ans
ezalaki na mabele. Mais na famille ya Noé, Nzambe alobi fo nasala alliance mpo nazosala mokili ya sika. Ntango Nzambe asalaka mokili ya sika, c'est par l'alliance. Il faut que nous comprenions ça. Yango wana asui rôle ya 8. Parce que 8 ezolakisa ke un nouveau commencement. Yango wana tobengaka Yesu le commencement et la fin. Donc, il y a un créateur, il y a Bandeli. Créateur, il y a Koboma. Il y a Kosukisa pour bien parler. Moutosoki a potami fois vieillir, a zonga na mabele. Ça, c'est Jésus. Le commencement et la fin. Il est encore un nouveau commencement. Il y a un remplacement et il y a une sous-sous. Parce qu'il y a Kofarate. Tant qu'il y a ça éternel, il voit ce travail. Nous sommes dans ce sala. Donc, ce moment, si nous avons fingaye, moi, c'est na qui fidèle. Banana ya misato bazalaki fidèle. Dans Nzamba bandi sikoko kanisa, nazo sala mokila sika, akokende toujours par l'alliance. Akokende toujours par l'alliance de 8. Abi fona sala alliance de 8. Nzamba akomaki obligé à ça l'alliance de 8 azelaki lisusu te. Bana na ye wana fo babota to ya bota po bakoka 8 bazala bana direct 8. Et il n'a pas entendu ça parce que l'air na ezolo ba mokilo fona boma yango. C'est trop. Ozomona akokisi alliance na ye na babukilo na ba fiancé ya bana na ye. Bible ezolo bela biso te ke bana wana misato wana eske babala ki basi na bango wana. Nzambe ye mo kaka yebi. Asali alliance na babokilo. Donc bato ba yebala ki bazwa ngengete ba bimi le 8 pour na fidélité ya Noé. Ndenge Arabe, ndenge Nzamba salaki na Abraham. Fidélité ya Abraham ebikisi neve na ye na famille na ye. Fidélité ya Abraham. Fidélité ya nazongi lisusu na Job. Fidélité ya Job ebikisi ye. Azalaki toujours fidèle à lâcher qui nous embêtait. Malgré passé, à lâcher qui nous embêtait. C'est la fidélité. Moi, yo bote atazo bela. Atazandenge nini. Il sera toujours fidèle à ses parents. Bande konangaye. Moi, na yebi pa ya kokende te. Azotela kaka parent na ye. Maman, fièvre. Maman, mona kosoli. Moi, nazali sika mususu te. C'est ça la fidélité. Tant tozo linga nzambe, to miyeba ke toza bana na ye. Naza mwana na ye papa naza na place mususu akokende te. Nazo yeba kaka yo. Ozomona. Sikoyo tangu nzambe akokisi. Nzambe azoloba na nga na sotelo moko. Alobi na nga o sotelo moko. Oyebi Noé na mwasi na ye. Noé abitungisamaki na motema na ye. Mais azalaki na confiance na Nzambe. Fidélité égale confiance. Yango na Nzamba yo koloba na sikoyo. Fidélité égale confiance. En anglais, trust. Nada na confiance na yo. Noé lobaki na Nzambe, naza na confiance na yo. Boyoki tango na lobi awa Nzambe lobi eloko moko ezangi. Nzambe azongisi ngango. Fidélité égale confiance.
Confiance égale la foi. Aux yeux, détermination, on a tout ça. Mais confiance. Parce que vous êtes fidèle dans mon vous appelez la confiance. Na été. Pour moi, nous avons na kati na yo, na tolo na yo. Aza full confiance kolega mobimba na ye. Azo tala kaka mama na ye. Azo moto ya mama na ye. Na confiance oyo nowe. Apeseki na Nzambe. J'ai confiance en toi, Seigneur. Et Nzambe a obligé qu'il akokisa le 8. Il y a alliance. Sans en tenir compte na bana oyo nowe akobota. Azuba bokilo. Achewa. 8 ekokaki. Tangu 8 ekoki. Nzambe yemoko akangaki masuwa. Tangu mbula ebandi kokita. Nde ya wana place na zoloba. Likambo ya honnêteté ya auto fidélité. Donc mwasi wana azangaki mubali, azangi famille, azangaki makambo nyonso. Ndenge pe na ngai pe eyele la bino me wana yaki na plan na ngate ya koloba. Soki mwasi ya David, oya alobaki na David, yozo bina penda lokola tala ndenge yozali. David a ebiseme po yozo yebate oyo ngana zo bina za nani. Soko yebaki o ngana zo bina za boye. Ndo ngako lokoloba bote. Donc mwasi wana zalaki na confiance ya David. Basaki na confiance en Nzambe te. Ayebaki na yepe Nzambe te. Soka yebaki ke papa na eza Saul po na Nzambe. Mwasi wana ngako loba bablo wana ngane pa David te. Mutu pe nazo bina Nzambe na yo asali yo. Yo kono pekisa ye. Eza na batu mususu baza ba tentation kaka. Batu mususu Nzambe sala na mukili. Baza ba tentation. Ta mususu pe okoki pe ko changer te. Mwasi wana ndenga kufaki atikala ki kobota lisusu te. Yango wana na pemi wana pona lobeloko ya fidélité. Ezali Nzambe. Ezali kambu ya Nzambe. Soki tokozala fidèle lelo na Nzambe na biso, na ba famille ya pesi biso, na makambu ya pesi biso, royaume o tozali tokokoma na destinée ya fidélité au nom de Jésus-Christ. Na longo wana toke sikoyo na prophétie ya lelo. Toke na prophétie ya lelo. Bon, na msusu zela na banda awa na date ya le 10 janvier lelo toza soki le 17 je pense. Zana banda na date wana mbango. Bon, au nom de Jésus, yango Jésus a lobby tout Congolais azali mwana ya Nzambe. Donc tozu grâce ya koyoka ke Congolais nyonso aza mwana ya Nzambe. Aujourd'hui, Dieu va parler au monde que nous sommes des enfants. Nous sommes ses enfants. Na lobi, na koloba, na bana, na ngai. Pe na yoki, joli à répondre, oui papa. Dans l'équivalent, le nom d'Emmanuel est le nom de Dieu puissant. Dans le jour, le nom d'Emmanuel est le nom de Dieu puissant. Donc, comme il y a Emmanuel, ezali comme il y a Nzambe puissant. Na ebisaka bino tango tozalaka na ba problème woto leka. Tango Nzambe tunaka ngai, kombo ya Nzambe eza nini? Na lobi ba kombo nyonso alobi bino poni bozotanga ba kombo na désordre. Alobi kombo ya Nzambe eza Emmanuel. Na lobaki to loba Jésus. Jésus pesa kombo ya Nzambe. Jésus ezali kombo Nzambe aponi pona ezala puissance divine na biso. Mais Nzambe za na kombo na ye eza Emmanuel. Nde wana so total temps d'autres zoloba. Cet enfant qui est né, son nom est Emmanuel. Dieu parmi nous. Donc Dieu le Tout-Puissant parmi nous qui est venu au nom de Emmanuel. Dieu le Tout-Puissant
qui est venu au nom d'Emmanuel. C'est lui le Tout-Puissant. Mais il n'y a pas de mokili na ye, mais tokoye bakango lobi. Osomona, naleki wana, je dis, la puissance de Dieu est descendue partout. Wana nazolo basiko na kati ya révélation. Je dis, la puissance de Dieu est descendue partout dans le monde. D'un moment, je commence à voir une croix géante avec puissance du feu se planter au sol de la terre. Sa position est très élevée, qui brille comme de l'or, et la puissance du feu au-dessus de toutes les choses dans le monde. Je vois comme le monde sur la terre était divisé géographiquement, mais quand la géante croix est apparue, tout est devenu à une position. Donc, tant que croix, on a eu ça qui c'est un loba. Croix, on telami, on a mokili mobimba. Ba ma belle zala qui séparé. Nyonso et ko sangana et comme ma belle moko. Et comme positionné moko. Cette vision a accompli la prophétie d'Emmanuel que le roi Jésus a dit. Je suis venu sur Emmanuel de planter une autorité. Je suis venu sur Emmanuel de planter une autorité. Naleki, date lundi le 11 janvier 2021 à 7 h du matin. Emmanuel aye na bitumba oyo. Ezalaki na nzembo. Nazoemango na nzembo. Emmanuel aye na bitumba oyo. Parce que awezaka bitumba na bitumba. Na leki wana naimba ki en 2 fois na leki wana que cela soit fait le jour de nos prières. Que cela soit fait le jour de nos prières. Dieu m'a posé une question. Donc, Emmanuel aye na bitumba oyo. Nayembi yango 2 fois. Et donc, ezaka kanzembo ona yembaka ya mokili. Donc, nzembo yango eza na baton wana. Que cela soit fait. Non, que cela soit fait. Natunaki nzambe question. Pour likambu ya ba prière na biso to changer autolobi na mois de février to bandi ko sambela le dimanche na vendredi to bana on a première semaine ya mois prochain na premier dimanche to bandi ko sambela après kende ngona vendredi 2 jours kaka ba intercesseur kozala 2 jours mercredi na jeudi yangona nzamba a répondaki nga que cela soit fait. Que cela soit fait. Les gens prières. Bon. Dieu m'a posé une question. Est-ce que Nzambe a lobelaki bénédiction oyo pona yemoko Abraham? Voilà. Place on a boyo kité. Ezaraki boye. Na fandi na seki na mbeto na moni nzamba alakisi nga image totangaki yango alakisi nga image ya Genèse totangaki yango nano te totangaki yango Genèse 12 verset 2 totanga yango papa totanga tobandela. Amen. Genèse 12 verset 2. Je lis au nom de Jésus. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai, je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Amen. Amen. Tango totangaki yango, na continuaki ko méditer yango. Na bandaki pe ko méditer, tanga lisusu papa vokanga Bible. Tanga verset 3, ensemble encore. Amen. Genèse 12,
versets 2 à 3. Je dis au nom de Jésus. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Amen. Amen. Na bandaki ko méditer yango. Tango nazo méditer yango. Nzambe sikoyo azolakisanga boye. Alobi. Dieu m'a posé une question. Est-ce que Nzambe alobelaki bénédiction oyo pona yemoko Abraham? Alléluia. Alléluia. Amen, papa. Amen. Amen, papa. Amen, papa Jésus. Nayebisi bino tokomi na tango ya mokili ya sika. Nzamba tuni. Ponga na lobaka mingi ndenge Nzamba lobaki na Abraham. Alobaki na Abraham une fois, peut-être pour la Bible ça une fois, na Elinzeza alobi 3 fois verset oyo. Verset numéro 2 oyo papa tangi pour la première fois pe Nzambe alobeli ngango. Sikoyo Nzamba tuni. Est-ce que Nzambe alobelaki bénédiction oyo pona yemoko Abraham? Atuni question. Ngana répondre Nzambe yomoko yebi. Yomoko oyebi oyo lobelaki soki pona yemoko so pona yemoko te. Nzambe amemi ngai na révélation moko oyo na longwaki na université oyo naza kotanga. Suite ya vision wana ba répondaki ngate nde na lobaki ba oyo eza université chrétienne. Université chrétienne ya munene zo bimisa ba pasteur ba homme de Dieu. Mais comment bokoko répondre na question yo te? Ezalaki boy. Nazomona na kati ya vision nanga. Na komi na liboso ya ndako ya Abraham. Abazate ni mwasi na ye ni qui que ce soit mutu moko azalaki te ndako ezalaki vide. Mais nazomona na kati ya ndako ezalaki na ba vitre nazomona bakiti ezali mutu azate. Na libanda ya ndako ezolakisa ngake batu basaka su na ndako te. Mais ça propre eloko na remarkaki na libanda ya ndako bamabanga ya mike ya pembe. Bamabanga ngo yango na pe Nzamba alobaki na mikolo oyo na tiango na ba fleur na ngai. Je comprends maintenant. Na monaki bamabanga wana ya mike lokola bakayu mais bakayu penza te bamabanga bakata ndenge basalelaka ba prince mais yango eza ya pembe. Nzamba alobaki na nga zo mabanga wana tiana likolo ya ba fleur naza na fleur moko ezalaka wa eza na nanya munene. Nzamba alobaki zo mabanga wana tia kuna na comprendre que mabanga wana yango na monaki na liboso ya ndako ya Abraham. Siko tango na telami na bando méditer na kati ya vision na ngai. Molimo Santo alobi na ngai. Alobi place yo otelami. Ezali kaka Molimo Santo mutakoko telemisa yo, pas quelqu'un d'autre. Na position yo telami moko te akoko ya ko telemisa yo. Botu nga ezalaki distance ya combien de mètres et pas na telamaki. Ezalaki na distance ya 12 mètres. Mais obi tango na zo ki vision oyo na lero na za vraiment débit ba sagesse na ngo lelo ya ko describe ko ndimbola vision ezalaki na noté. Donc nazaki na distance ya 12 mètres et puis ba mabanga ya pembe et puis mutu moko azaki na kati ya ndako te. Osomona yango na tango Nzambe na dona yoki Molimo Santo zolo bananga place yo komi ezaka Nzambe akokomiso mutu moko akokoma wana azate mutu moko akokoma wana azate. Na lamuki na ngai na lero wana zotanga na université chrétienne wana na bengi prophète ya théologie na yebisi ke tana ndoto nazo yesi na ko expliquer yo alobi na nga expliquer ngai expliquer alobi esa ndoto moko bien
eza bien, Nzambe, eza bien. Ah, mbala moko na comprendre mama. Mais baza na bango inspiré te na makambo yango. Est-ce que nous comprenons? Na comprendre que bazotangisa biso kaka oyo bakomi na babuku, yo professeur songolo te ya bana oyo, yo te ya bana oyo. Tuna bango ba question, soki bazwi na examen, comme ezo échappé peut-être Nzamba alingi te na loba. Pasteur wana yaka bana ko conseiller biso ko koti ba théologie ba obebisa yo. Ba obebisa mutu na yo. Ko kota théologie te. Ba obebisa mutu na yo. Na pesa ki raison. Batukutu balobaki na lokolo bonozo ba vision, tanga siko kota ba théologie ezala so bien. Au monde ezaleka kere. Nzambe nde mutatangisa na biso. Nzambe personne. Mais ça va qui peut na kota pour na yeba bango ndenge bazali. A répondre nga ke eza bien Nzambe alobeli obo fongoli nga te. Mais tant nga moko na yeko kota pena na profondément ya connaissance on na za nango. Na comprendre que likambo eza liboso na yo eza ko s'exposer boye na ndoto eza yo moko wana. Eza yo moko wana. Donc na yeko comprendre que Nzambe alobi na chama banga na ba fleur wana. Donc azo rappeler ngai makambo na monaki na ndako ya Abraham. Makambo na monaki. Donc na bandi ko comprendre que ndako wana ya Abraham eza ngai nde na ndako wana. Abraham azalaki représentant pe ya ndako wana. Mais Nzambe nde azalaki ndako wana. Nzambe nde azalaki ndako wana. Molimo Santo Emmanuel. Po Nzambe ko fanda na ndako mususu te, Nzambe ko fanda kaka na oyo ya sala ndako na ye. Siège na ye, oyo bengaka Sion. Sion. Nde yango ezalaka ndako ya Nzambe, eza spirituel. Soki token na mabele, bisika Nzambe amimoni samaki na ndako na ye, eza na Sinaï. Na ngomba Sinaï pa Nzambe atiaki tante et pa azako lobela na Moïse. Wana pe ezalaki Sion, ezalaki ndako na ye. Matériel spirituel. Ozomona. Donc epai Abraham azalaki. Nzambe atiaki Abraham na ndako na ye. Abraham azalaki lobela na ndako ya Nzambe. Ozomona. Nde yango na toke na prophétie oyo. Tant Nzambe tuni question wana. Est-ce que Nzambe alobelaki bénédiction na oyo pona yemoko Abraham? Donc mingi ba kanisaka ke Nzambe alobaki yango pona Abraham, alobaki yango na Abraham. Nzambe alobaki yango na Abraham yemoko te. Yoka réponse. Dieu est en train ya kolanda postérité wana. Dieu est en train ya kolanda postérité wana. Nzambe lobi Nzambe aza kolanda postérité wana. Postérité wana o eza wapi? Nana ko répondre postérité wana eza wapi? Eza na Bible sekane. Postérité wana eza wapi? Postérité o ezali na Esaïe 53 verset 10. Dieu est en train ya kolanda postérité wana. Na moni na lokoti bafongola comme c'était trois vision pour la maison d'Abraham et je vis Pierre m'a pari, il m'a donné trois choses entre mes mains dont il a ramassé sur la terre, il a vêtu une robe blanche. Donc, tango, na bandi koyoka Nzambe solo balanga, na moni na lokoti ba fongola comme c'était trois. Donc, tango Nzambe solo balanga, na lokoti ba fongola misato ya pembe. Na lokoti ba fongola misato ya pembe. Ezalaki trois.
sikoyo ntango na lokoti yango na se rappeler mbala moko na kati ya vision wana que Pierre ayaki kopesa Pierre obalaki na Jésus ayaki kopesa nga ba biloko moko alokotaki na mabele mais nayebaki biloko ngo apesaki ngai te. Pierre ayaki ko remettre nga na maboko na nga biloko misato mais nayebaka biloko ngo misato te alokoti ngo na mabele ayaki kopesa ngai. Mais Nzambe lelo rappelé nga ngo que Pierre a ramassé 3 clés ya pembe ayaki ko remettre nga na maboko na ngai. Ozomona sikoyo yango na Nzambe lobi ye aza kolanda postérité wana. Donc postérité wana nde eza na bafongola misato wana au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Na longwe wana après Nzambe alobi ezali onction na kati ya ndako ya Israël. Ezali onction na kati ya ndako ya Israël. Donc onction wana ezali nini? Ezali Genèse 12 2, Genèse 12 3. Nzambe pese réponse pour alobi est-ce que na lobela ki ngo kaka pona ya Abraham parce que Abraham azali susute. Abraham azali susute. Mais Nzambe alobela ki yango pona ndaku ya Israël. Onction na kati ya ndaku ya Israël. Mais Abraham mutazalaki porteur ya kozwa onction wana. Mais pona ye moko te pona ndaku ya Israël. Exemple, mama ake kosomba biloko kolia. Est-ce que mama kolia biloko wana ye moko? Akolia mo ye moko te. Ako lamba yango pona batu bazana kati ya ndaku wana. Nde yango na moni onction oyo papa elia ye nango le pain de vie. Ezali pona bana ya Nzambe. Siko na kanisi eza clair batu bakoloba biloko Nzambe alobelaki na Abraham ndenge nini azoloba lisusu yazolobela moye. Est-ce que Nzambe alongola ngo pa Abraham alongola ngo pa Abraham ayoko pesa ngo pa na ye? Le monde pensera toujours ça. Jésus-Christ de Nazareth ye wana Nzambe azalaki apesi biso Yesu na kati ya ndako ya Israël. C'est ça l'onction. Onction wana Nzambe apesi yango na ye moko Abraham te, mais apesi yango pona ndaku ya Israël. Ah, moko so kitoko bana. RSE Poussani. L'obeza jeune mardi te, lundi. To continuer lobby. Lobby na ko répéter ba o te pour on a répété déjà 2 fois. Nde yango na ngana pesi bino na réponse ya 12, il y a Genèse 12 na 3 et puis tina kozala fidèle na ndako ya Nzambe fidélité et comme ça biso na succès na destination nde yango na pesa ngo. Bon naza na mama na ngai mama na biso pe boyebiye mama Chantal Bega apesa biso témoignage moko oyazui pour esukola mitema na biso comme ça lobby to continuer na enseignement oyo eza bien. Otokola ba prophétie nyonso mbala moko te na oyebisa bino prophétie kitoko ya munene ya bien penza. Bon soki pe bolingi toyoka ngo lelo avant mama Chantal aloba toyoki problème ezate Toyoka papa. Amen, toyoka. papa. Amen, papa. Amen. Toyoka papa lipese iliye Papa. Le pain de vie. Papa, le pain de vie, Toyoka. Tonya, le pain de vie. Alléluia. Tuzalo koso papa, tuzalo koso bi. Papa. Bon Tolia kaka. ya liboso avana kende na oya grand succès zelana wana kutu pe na komaki yango te mais exemple na symbole moko munene mais na yebe ona mtu na ngam ona komaki yango oh zera bon tika na loba nano oyo na yebisaki bino lobi na poko kaka va peut-être na lia babenga na lia
Na yoki nga moko nazoloba, botekaki ngai pe bobomaki ngai. Botekaki ngai pe bobomaki ngai. Omoni référence nango ezokutana makambo to wuto loba ya fidélité. Pour mutu aza na infidélité, aza traître. Mutu aza na infidélité, aza traître. Yo oza na forme ya mutu. Ozo sala lokolo oza na forme nzambe te. Ozo boka nzambe na yo na balabala. Yango na nzambe alakisi nga bafongola misato etrena na mabele. Emmanuel aye kolokota yango, Pierre aye kopesa yango. Enungo loba nini? Oto ucho loba, le serpent a conduit l'église. Yango wana. Donc babebisaki liloba nzambe, les 3 personnes en Dieu a été jetées sur la terre. Saboté, likambo nzambe eza yusu normal. Eza kisusu ya yango te, yango na mukili kufaki. Vraiment faut toza na succès que toza na Emmanuel. D'accord, répétez ce qui est Emmanuel. Emmanuel, Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. C'est celui-là qui est Emmanuel. Jésus-Christ de Nazareth. Emmanuel aza Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Emmanuel yewana. Sokotali na Jean 1, verset 11. Ezoloba, ayeki kotala mukili na ye, me bayambi yete. Ayeki kotala mukilo ya salaki, mais bayambi était. Pourquoi? L'apparence trompe. C'est ça la réponse. L'apparence trompe. Bango balingi fo nzamba zala extraterrestre soki ndenge nini. Mais non. À votre, j'ai créé l'homme à ma forme. Nzamba oya sondenge nini. Comment mutaka no kozwa ba idée satanique na kati ya mutu na ye. Na leki wana. Après zela natala bien pour na déviété. Kolongwa wana na avant nazwa vision oyo nayoki nzambe mama Karine Limbaya oza wana. Mama Karine Limbaya. Fongola micro soko oza te na continuer. Oui, papa. Oui, mon Dieu, je suis là. Yoka vision na yo. Nzambe apesi yo kombo ya difuta. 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 Na epele yango. D lokola Daniel. I lokola Italie. F lokola Frank. U lokola Union. T lokola Théodore. A lokola Alpha. Difuta. Nabino bata Brazzaville. Bogocha difuta F-O-U. Peut-être. Ozomona. Difuta. Karine Limbaya. Nzambe afuti yo. Nzambe afuti yo. Alobila ngona kikongo moko compliqué. Nzambe afuti yo. Yami bale. Kombo na zwango kocha na mikanda na yo. Komi nzambe na kati na yo. Difuta. Kombo ya Nekongo bapesi yo. Omoni mutema na yo nzamba lagisi yango. Nakena mama Muya. Mama Muya. Fongola micro. Amen, mon père, majesté. Lobaki likambo yo ngana lakisa kiyo oyo 3 personnes ba sauver yo na kati ya ravin. Amen. Lobilanga naza bien me kaka kombo moko na pesa kiyo. Ntunda papa. Tunda. Olobi ntunda kaka mutezangi ngai. Na bizwa ntunda na yo. Na tizima boko na ngai na tieboye. Tunda na yo zongi mbala moko. Wana eza kombo oyo nzamba pesi yo.
Amen, mon Père, Majesté. Amen. Kombo oyo Nzambe apesi yo. Po olelaka mingi. Olelaka mingi. Sikoyo kombo wana po yeba signification nango. Eza kaka Nzambe ye moko ayebi secret nango. Mabomba mi eza na kati ya kombo wana. Bino pe bana Nzambe bayoki bakombo na bango te. Bino pe boza na bakombo. Abraham pe Nzambe change ye. Ba misusu pe bakombo na bango Nzambe aza na ntina change ngo te po ezo correspondre na révélation. Ezo correspondre na ndenge boye awa. Mama Jolie Misamu azali soka zate na koloba te. Jolie Misamu Naleki azate. Bon, nake na révélation ya gloire à Dieu to sambela partir wana to sambela pona bana ona kin soto silsi ya Nzambe o alakisi biso to sambeli pona yango. Na mona ki ngai moko neti na bon na ebite ke nazo kita likolo mais na moni na fandi na trône batu baze belé ba angelou donc batu ba angelou na batu bazo yemba ba trompette bazo lobananga le roi des rois na trompette bazo yemba ba nzembo ya le roi des rois likolo ningani Amen. ningani Kembo na Yesu, toyambi, le roi des rois. Amen. Kembo. Hosanna. King. Tango na yeko lamuka ezaki vision tango vision sili abi vision munene bo surprise nene Nzamba sali mona na yeboye na yeko kanisa tango tokendaki na Belgique na 2018 oyebike narataka avion sata bundisaka nga meme mbwa moko ya kote musika oyaki po ya koswanga babule doki wana donc ezalaki bituba po wana kende Belgique sata nalingaki te billet baby oyo basombelanga billet baby lokola narataki avion na bosani oyebike na bosani passeport na komi na aéroport na bosani passeport na ndako na bengi mwana nanga mwasi kende na closet ya entrée à porte jaquette nanga noir ya couleur ezana zwango passeport ezalaki wana pona ngaki na voyager nango pona tia passeport na kati mais yango tikalaki lokola nazaki trop pressé mwana zui pe jaquette wana noir atela lobi na moni passeport te mais passeport ezalaki wana na yebiso soki likambo elobaki esalama soki Nzambe alobaki ekosalama okoko defi yango te na avion bapesanga 1 heure du temps mpona récupérer passeport na voyager nalobi esili lokola mbi namoni yango te fini donc nazonga na ndako nazongaki ndako nabenga agence mpona sala réservation mosusu billet basombaki plus de $1000 ebebi balobi billet ebebi il faut futa au moins 1500 po topesa billet mosusu ekomaki problème ti
oyo atindaki mbongo ya tike wana atindi lisusu mbongo mosusu nasengi susu mbongo pa ya mwana nanga mwasi abakiseli nga nayebi soki nakomi na kozongisela abakiseli nga mbongo nde nasombaki billet nazwi Air Maroc nde nakendaki Bruxelles ntango nakomi na aéroport ndenge bana nzambe bayaki kozela nga ondireki nawuteki likolo nga lokola nazaka moto ya soni nazaka trop timide nakokaki te papa mafuta aza wana papa mafuta aza wana papa mafuta ozali papa mafuta aza te me naoloba mpo eza prophétie papa mafuta yenda bana kobenga nga le roi des rois le roi des rois na bamama nyonso bazako na bazosepela na bafleur me nayebi so kembo ya Belgique oyo ezalaki wana na mindele bazokomprendre te olebi nzambe esa kokisa makambo na ye ese tozwa règne na biso tozwa sanctification na biso tozwa likolo na biso 6e ciel ozomona kaka mpona kondima liloba ya nzambe mpona fidélité oyo tozobenga fidélité yango ekomisi biso na niveau oyo lelo oyo s'il n'y a pas la fidélité tokokoma na niveau te batraître bazobima bayelelaki baambition na bango kaka mpa na nzambe nazobenga bango ti lelo nazobondela bango bozonga mpo bozoyeba elango nzambe abomeli bino ati topemi wana napesi mama Chantal nzela apesa biso révélation na ya lelo amen Amen. Papa. Amen. Merci mon roi kopesa ngai liloba. Shalom peuple de Dieu. Révélation na ngai ezali nazoki yango lobi na ba 5 heures du matin. Nalali nazolota na se retrouver naza na Congo. En tout cas place nazalaki nayebi te mais nayebi ezali kaka Congo. Namoni vraiment na kati ya Congo soulèvement populaire esalami. Donc population ya tomboki contre ba Rwandais. Sikoyo ezalaki na place moko boye basoda ezalaki affrontement ya population na basoda sikoyo bapesi mokongo vert mai ezalaki lokola mai ya monene lokola océan bazosani bazozonga nsima sikoyo population azolanda bango place akokima eza lisusu te bazozonga nsima mamo na ye omona papa Eli tozali 4 personnes totelemi papa siliki nana mona papa silika ndenge wana te papa siliki makasi akomi koloba bango bazolakisa nini bazomona lokola mboka oyo eza ya bango bazela azosilika sikoyo alobi nazokende kolobela bango nazokende kolobela sikoyo bapolisier barwandais sikoyo papa lere adeplace moke moto totelemaki na ye alobi bopekisa ye akende te soki akei barwandais bakosale mabe me papa abandi kokende biso tozolanda kaka papa sikoyo na liboso na biso ezalaki na nzete ya monene papa sikoyo tema ndenge abanda kokende namoni mpenza papa akei akoti na nzete aleki na nzete na kati nzete yango me sikoyo akoti na kati so alekaki ndeni nayebi te biso sikoyo tobanga to biso tobi toke ekota kuna biso tokokangama ye aleki biso toleki na mopanzi ya nzete mbamo sikoyo natikali komona lisusu papa te naye omonaka barwandais en tout cas bazalaki na désespoir bazoba population oyo elingi biso lisusu te tokosala nini donc rêve na nga wana esukaki kaka place wana ekontinueki me continue na makambo mosusu yango nabaki na témoigner oyo wana bon oyo ya mibale ezali rêve oyo napesaka oyo nalobaka ke namonaka papa nake koluka papa liboso ya porte na ye nazobeta nazobenga yesu mama je m'excuse okoki kofanda bien mpo na écran ebimisa yo mwa pante c'est bon voilà ndenge wana oyaki pembeni mingi voilà ça va sikoyo tomo merci mama oyo wana nalobaka ke nakende koluka papa nazobenga yesu liboso ya porte
donc nalobaka vraiment vision na nyonso tu te donc ezalaka tozalaka ngai na mwana nga mwasi na camarade na ye tolobi tozokende kosambela epai ya papa Eli tobandi koya sikoyo tozoya nga mona mitali nde nalataki malamu te ngabi te nakoki kokende liboso ya papa boye te bino bokende nazolanda bino bango bakei nga natikali mpona bomisa elamba nalataki sikoyo nga lere nazokende nakomi liboso ya porte nazobeta porte en tout cas ezali lokola courant moko boye ezwaki nga na nzoto nazobenga sikoyo naobeta porte nazobenga yesu bamona namoni papa ye kofongolela nga porte papa ntango afongoli nga porte nakoti na kati lere nakotaki namonaki ezalaki na bapapa bamama na bana bato bazalaki ebele sikoyo façon nga nazalaki nde nasalaki maquillage na elongi na nga namoni papa ye kogangela ngai alobi na nga ça c'est quoi ça atie nga na elongi ça c'est quoi ça bamo mwana nga répondre papa bite touti feti yango moni asali maquillage ndenge wana bamo papa abi na nga kende ovanda kuna atindi ndaki evanda pembeni ya jeune fille moko azalaki kote na nga avandaki sikoyo nazotala elongi ya mwana mwasi yango azalaki vraiment elongi nde ezalaki naturel azalaki na maquillage te azalaki na eloko moko te abenda suki ne nwani mais abimaki quand même kitoko mais azalaki na maquillage te abendi suki nwani abimi kitoko donc révélation na ngai osuka wana kaka après nabimi na révélation nga omona bi oyo eza vraiment papa teyi ngai likambo ya maquillage papa teyinga yango moni partir na banda koloba ngo te namonako ndika teyaka nga mais nzokanda teyaka biso nyonso tu na royaume lelo ntango nayebisi yango na continue esu tabi ya mama mpona nini olobaki te eza mpona bato nyonso yango wana kaka faye na témoigner merci papa nazongiseli oliloba. Alléluia. Amen, Amen. amen. Merci beaucoup. Omoni comme naina lobawa une seconde na donc nazo bimate pona bibenda nga moko awa voilà. Oh, musala oyo eza musala ya Neli me papa na ye fasalaka yango le nyonso problème eza te malembe kaka bon omoni soki toke na révélation ya liboso ya monaki eza na ntina monene po nga toza ensemble mais olobi likambo ya mai te nayoka koloba likambo ya mai na nsima loba te fongola micro na yo. Oui papa nalobaki voilà. nalobaki oyo bapolisier bazozonga nsima me na nsima na bango ezalaki mai océan moyebaki me ezalaki te nalobi bapolisier bazala kozonga na nsima me mai ezalaki na nsima na bango moyeba bakoma kuna ezalaki te ezolakisa nini bafrontiere ya Congo esekangami na mai ezolakisa biso bafrontiere ya Congo ekangami na mai bato bakobima basali lisusu te mai elingi oloba nini mai eza ye moko nzambe nzambe atelemi si nayebisaki bino kagame azokima na kati ya Congo mpo abima na frontiere nzambe alobi bokanga bafrontiere nyonso nzambe atie mai moye babima eza te bakangami donc barwandais ese bakoti na piège ya Congo kala mingi te ce sont les peuples qui vont souffrir barwandais wana donc bakoregrete bakonzi na bango nga na siliki makasi
eza nzambe nda seleki makanisi ko nazokende mpona kende lobela bango me bamoni nga na maboko na nga naza na eloko te naza na influence te me bango bazokanisa motu azaki na bango bazokanisa ke papa bakosala ye mabe makanisi na bango me sikoyo nzambe alongoli makanisi na bango ndenge nini bamoni nga nazokende na traverse nzete nzete eza liboso na nga na traverse yango me bango bakokaki kotraverse mai te me nga na traverse nzete elingo loba nini elingo loba oyo aza esprit aza homme spirituel aza mutu te mutu oyo ozomona bosimbi ye boye aza mutu te nazoyebisa bino il n'est pas un homme comme vous aza mutu te atraverse na ye nzete donc ezolakisa ke barwanda nga nakendeki natomboka na bango na frappe bango bakoki touche ngai te bakoki kotushe nga na kobeta bango bazomona nga te bakoyeba eloko nini ezorene te mais déjà bafrappe ebandaki wana eza ya liboso mpo tomona ke likambo ya Congo succès nango déjà eza kala mingi te tokomona yango déjà lokola tomoni le roi des rois ye moko pa Jésus Christ de Nazareth na image ya mwana na ye donc ça dit beaucoup sikoyo nalobi boye toke na oyo ya mibale mama soki na saute sika mwana oyo ya liboso orapele ngai alia epai ya Jésus mais porte ye azobeta moto afongoli porte eza papa elenze eza me aza kobenga Jésus mutu mosusu te akokofongola porte ya Jésus ozomona bato balobi ke nazokosela nzambe makambo ngai te bino nde bozoloba nga naza Jésus ngai te ngai moko nazoloba naza mwana nzambe je reconnais mais bino nde bozomona koleka ngai po nzambe alingi fa témoigner bino alobi fanda no kimia ngai na kotémoigner yo na minoko ya bakongolais na mitema na bango ozomona nde na ye akoti na ndako tanga akoti na ndako na tali ebo na sepeli te ngai koma yo zamboye komo sali ba makasi mususu alobi te po awuti na fete kombo ya fete ebimi wana donc boyebake ate oke na fete kosala maquillage te po reje komi kaka fete te na ndako kosala maquillage te po ozwi autant dépense na ndako kosala o mobali no alula yo kosala ngo te okonosala ngo na fete po bato biso balula yo kuna ozomona donc nzambe apekisi maquillage eza lokola masquage donc eza lokola okomi mutu mosusu eza lisusu yo te eza lokola okoki kosomba masque otie na elongi mais eza masque ya putulu ya bafuta banini okomi différent eza lisusu yo te yango na Yesu alobi le serpent a conduit l'église. Le serpent a conduit l'homme. Yangwana nzamba lobia. Omoni bato masumu bazo sala bazo continuer kolia fruit oyo Adana Eve balia ki na jardin d'Eden. Kolia fruit elingo loba désobéissance de la loi de Dieu. Désobéissance. Oyebi mwana oyo azalaki oyo afandaki pembeni na ye na tunasaki mukolo no azalaki jeune moko ndenge wana te mama amonanaki mwa jeune mpona nini amonanaki mwa jeune oyo akozala sans maquillage na miso ya nzambe akomi ya sika amonani jeune yo moko oza komi mwana nzoto no soki ndenge nini me nzambe azomona yo bien kitoko azomona yo jeune ndenge mama amonaki mwana mwasi wana azalaki ni mwindu mais propre donc nzambe amonaka biso jeune ntango tobimi na forme na ye amen ntango tozopresente ye forme oyo tobotami nango tokomaka bajeune devant nzambe mais ntango mosusu na vision ne boye aza jeune boye te na age ekoli mais nzambe azomona yo kaka jeune eza kaka nzambe akomona yo jeune te biso mpe bato tokomona motema na yo eza jeune
bato bakolinga yo po ozana sainteté ya forme ya nzambe na kati na yo. Ozomona. Donc, eza ba secret moko mon peuple périsse manque de connaissances. Nde on a biloko fo to partageaka. O papa nanga lingi to yebela ye qui est Dieu. Ozomona mama Chantal a tuninga siko ba question. Na sima nango po alobi on a miso na binote. Siko papa ata poudre to pakola te. Ata poudre to pakola te. Nga mo na yebise nga omoni munoko lokola neti nga yewe. Eka ukaka. Menazi mafuta na nga ya olive na tie wana elembi naturel. Na yebise lisusu. Bato mso mona mbebo eza na batage pembe pembe. Donc soka tie maquillage te. Ok ne fait te. Akutana mobaya na ete siko yo sa nene. Ekomi yo na nzambe na yo. Eloko liboso nzambe lingi nini. Ndenge na yebise pa mama moya. Esa ye nanu motema na yo. Eza makambo soso ekota biso na banzoto et transforma biso devant biso moko komona obona kitala tala ozo sepela sote. Mais déjà oso komande ngwana. Mais ozo sepelisa komona ngote nzoto na yo moko. Mais nzoto na yo eza o eza motema na yo. Eza poso te. Ozo mona propre devant bato face à la paix représentable à cause de la salité bizarre. Il y a un an qui est débat oyo non to silisi yango te. Tozo méditer on a papa na biso. Tozo méditer on malembe. Nzamba kopesa biso ba complément ya kitoko. O ezali eloko nene ko remplacer maquillage. Qu'est-ce que nous devions faire pour au moins na po bien. Nana yebise lokola nga pe na zana mafuta na nga pakola Nous pakola jergen était sakate mais ezakaka nzote ko zala totobe yango dry donc ekauki mais siko foma pomade moko e meka kopesa nzoto mwa mafuta e mona na quand même bien donc okotika pe bizarre te biloko na tu photo enseigner yango biloko na enseigner to enseigner yango parce que biso toza toye pona yango toye ngai na bino toye pona yango po bato misusu bakimi beglise misusu pona biloko yo bapase pe bangote yango te sino te prospérité à Rosal société maman va reprendre la société yo il no comme ça so salité bonde ngai na lingi bozala kitoko makasi ozomona mais beauté naturelle eza kitoko mingi beauté naturelle eza bien okoluka mafuta no moko bien tel santé to simba poso na yo bien yango na ofandela yango. Comment ça l'appelle bitula boete nzote ekoma mubange benini ata kutu mubange pasa mutu akana mutema mama nanga bunile na mona ya za bien je vous dis ça bien na agene aza bien surtout lingi to leka ba 100 ans to leka ba 150 ans po babiloko na ba maquillage wana ezo ko faire vieillir ezo bebisa ba poso te mo chaka ngo sute ko kota selongi na yote po ese komi masquage na nzoto na yo eloko e komi masque na nzoto na yo e komi ennemi na yo et donc eza bien te na yesa babino na sala expérience ya suki longwa yo yebisa nga to sambela suki ozonga na sala ngo déjà na sala ngo suki ozonga eza foi na yo nga suki moye société bote ebike ba mama fo tambala mais faut papa na biso pe ba sepela kana ndako faut papa na biso bazala honoré ozomona ngolo bakate ke papa honoré tango ke fête maquillage kitoko papa momena ngolati bien non ba papa pe faut ba sape kitoko faut bazala bien devant moi si moi ça zolo la mbali na ozomona parce que ceux qui te bongisi biso na biso te to bongisa banani Emmanuel wana ne azo vivre na papa azo vivre na mama Emmanuel paza moi si Emmanuel paza mwana aye kokota na kati ya famille nyonso na kanisi c'est clair o etikali to koloba ngo malem faut poser des questions botuna la question maman Chantal a tungisa kinga na ebike ba mama point majeur na papa siko omune na ko na bino na rambo komo ya mais soki zoom ezala kite bon bano sala na kini to kende ka boy
ceux qui vont préparer il faut préparer dossier eh bino boza ba ministre Congo hein boza ba ambassadeur ba msu na kati na bino boza ba ambassadeur ba msu boza ba ministre hein boza la kaka boye otala ange na bino te boye peloko nzamba bombe bino te otala ange te boye bio nzamba abombelo te amen nzambe na nga change nga ba forme bele lelo mona nga forme oyebi tango nga nazokola tango na bali shaida nalekaka shaida na mulai me lelo aleki nga na mulai est ce que kosa okomona ngo impossible mais aleki nga na mulai lelo ya tikali na forme standard na ye me nga nzambe azochange ngai donc nazokozwa mpena forme ya David alobi na nga elongi na ye komi lokola David azalaki ozomona donc nazochange nga mona na changeaka surtout na ye mokuse na bando bamosusu bamona baki oye mokuse ndenge nini po David azalaki ndenge wana donc fo olanda mpena source na ye epai eutaki moto azalaki molai akakoma mokuse to moto azalaki mokuse akoma molai ezalaka te me ngai ezomanifeste na nzoto na nga ezomanifeste na nzoto na ngai nazalaki kobege ye makasi esila bato oyo bayebi nga ntango tokosola bayebi oyo abegea ntango omona moto azosola nga nayebi obegeyaka ozobege ye te ndenge nini ozomona donc eza makambo ya nzambe achangeaka mpe baforme na biso me biso nde fo tobanda tozala fidele na nzambe nansi tope mwana